Bien-aimés dans le Seigneur, shalom, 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 shalom. Bisika nyonso bino bozwami. Na kombo ya Yesu Kristo de Nazareth. Mokonzi mobateli pe mobikisi na biso. Bien-aimés, Bible le bi soyez dans la joie. Boza toujours na esengo. Na tango te kuta na kaboyi. Poete eza elengi mingi koyeba Yesu. Eza elengi mingi koyeba grâce oyo Yesu. Oya tia katikati na biso. Eza elengi mingi koyeba compassion na ye. Eza elengi mingi koyeba miséricorde na ye. Oyo biso tokusangisaka tobengaka ngolu. Koyeba ke ngolu ya Nzambe eza likolo na nga. Soki yo olandinga na minute oyo. Esika nyonso yo ofandi. Yeba ke ngolu ya Nzambe eza likolo na yo. Nzambe apambola bino. Apetola bino. Nzambe mimonisa na baoyo bakoluka ye. Boluka ye penza na motema. Po te ya lobaki. Na mimonisaka na baoyo bakoluka na motema nyonso. Komona Yesu nde toye kotombola. Toye kotombola kombo kingandi te. Banzamba bikeko te. Toye kotombola nde kombo ya mokili na nyonso. Toye kotombola kombo oyo batekene kulusu pona yo na ngai. Toye kotombola kombo ya moto alingaki biso avant même le commencement du monde. Avant même la création. Asa ponaki yo. Asa ponaki ngai. Komona ye kumisama. Komona ye netolama. Bien-aimé dans le Seigneur, Bible le bin Psaume 107 verset 20. Totanga. To poser fondement. Nkolo atindi maloba na ye. Pe maloba na ye. Et puis si lobiko. Toke na verset 20. Il est écrit, il envoya sa parole et le guérit et le fit échapper de la fosse. Tango confusion zone na 4 ya bana na Nzambe. Nzambe atindaka maloba na ye. Maloba na kimaka na lombango. La Bible déclare, il envoya sa parole. Pe maloba na yaka na lobiko. Tikate oyo toko partager lelo. Et communiquer la vie. Et si on kufa ezalaki. Est-ce que munguna tiaki akangaki catch. Catch na ye fungwama. Pote na pokwa lelo. Tona tongo lelo. Ça dépend de l'endroit oyo bino bokolanda biso. Yeba ke Nzambe atindi maloba na ye. Atindi maloba na ye. Pona koya kosolola na yo. Moto mosusu te yo penza ndenge ofandi wana. Yo nde Nzambe azokoya eye kosolola na yo. Comme on a eu kumisama et sans jolama. Bien-aimé. Tobondeli. Poete. Totika moment oyo. Na maboko. Ya kolo Yesu Masia. Mpe molimo na Nzambe. E kamata direction. Ya opération nyonso. Na komona Yesu Kristo de Nazareth. Tobondeli. Yawe na netoli yo na sanjoli yo na peso lokumu pamba te yo no bongi na lokumu. Mokeli na nyonso mokela likolo na se. Éternel des armées. Nzambe na Balahama. Nzambe na Isaka. Nzambe na Yakobo. Nzambe na biso. Na kombo ya Yesu Kristo de Nazareth. Tozongisi matondi maike na mboka na yo. Matondi maike papa pamba te. Nangonga oyo. Baike Seigneur. Bakoti na baserikei. Na mama oyo Seigneur. Beaucoup papa. Bakutani na ba accident modèle na modèle. Nangonga oyo Seigneur Jésus Christ. Ba mosusu pe. Mosolotoni na banque. Kasi monoko. Ebo ibilia. Seigneur Jésus Christ. Ya solo papa. Ba mosusu pe bavande ni bokonzi. Kasi na ngonga oyo. Ata maya komela. Posa na ngoza lisusu te. Kasi yo Nzambe na bolingo na yo. Yo bombi biso papa na sena mapapu na yo. Yo bombi biso kolo malgré calamité. Malgré ba problème ndenge na ndenge. Malgré bitumba. Yo zana biso tiki biso te. Oh Seigneur.
yango na nkolo toyeko pesa moment oyo na maboko na yo liboso akita bokonzi na yo nkolo Yesu Masia nde ngai na eko déposer bato nyonso bomoi na bango yaba oba kolanda yaba oba kondima car la Bible déclare vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira kolo oya kondima bosolo tika ete akangwama papa bomoto na biso nyonso compréhension na biso kolo ya bomoto façon na biso ya komona makambo ya bomoto oh efanda kimia ekanga monoko nango pote molimo na yo eloba na kumisio nzambe na netoli yo na koma Yesu Kristo de Nazareth mokonzi mobateli mobikisi mosikoli elonga na biso ebomamelo mai ya bomoi zela ya bomoi pe lobiko pe lisekwa oyo azalaki azali akozala pe oyo azali koya na bonde libongo na komo na Yesu Kristo yalobi nkembo nyonso ezonge pa na yo Yahweh amen. Bien aimé de le Seigneur nabandele susu mbote tobe shalom ndeki tolobaki na komo na Yesu Kristo de Nazareth. Bien aimé lelo yo motuna ezali ya mbote to banda liboso ke to banda avant que to banda avant que to poser fondement motuna ya kotuna ezali yo oza nani oza livré te ozali les blés durant tout ce temps oyo yebi Yesu olongwa livré po comme les blés te otikalaka livré te oyo ozalaki les blés mais obiyebi ke mokolo oyo mokolo bilanga akotinda ba moissonneur na ba moissonner yo bokomi yebi ke nazalaki les blés mais na ngonga oyo na ndimité na commission qui livré bien aimé livré na les blés ba liba nzete mi balé bazaka ndenge moko tango ba ni ke ba kokola bazalaka ndenge moko moyo distinguer bango yeba penza ya malamu na mabe ezalaka te yangona batika bango bakola mo muke tango le blé ko bimisa ba pepite na ye ba mbuma na ye livre pe abimisi mbuma na ye na tango ne ba weba ke mbuma oyo ezali ya blé mbuma oyo ezali livré yangona lelo kolo sumasia de Nazareth na nzela ya molimo mosantu aye pa na yo mondimi po lisolo ya livré na le blé ezoleka libanda te ya eglesia eza koleka na kati ya eglesia ezokoleka na kati ya mokili esika tozali mingi na ba eglesia oyo biso tozali na yango totanga makomi toposer ba fondement solide dans la parole de l'Éternel pour te Bible le biboye soki moto mosusu ay kote ya bino makambo yo biso tolobi na bino te to makambo yo komami te mutu wana abebisama otolobi na français azala maudit yangona na okera bino teke masolo bele te tokena na makomi sima makomi nde na nzela ya Saint-Esprit oyazo conduire biso na toute vérité oyazo makambo eza pa nzambe aya ko communiquer biso yango nde ko communiquer biso grâce ya nzambe na komo na Yesu Kristo de Nazareth bandeko toza na Matthieu 13 toza na Matthieu 13 na kati ya Matthieu 13 masese eza mwa mingi mais lisese oyo ezali ya botuya na kati ya Matthieu 13 eza lisese ya moloni
Yamoloni. Donc, Yangonayama Tobanana 24. Première partie, Tina 30. Et je lis la parole au nom puissant de notre Seigneur et Sauveur, Jésus-Christ de Nazareth. Il est écrit, il leur proposa une autre parabole, et il dit, le royaume des cieux est semblable à un homme qui a semé une bonne semence dans son champ. 25. Mais, pendant que les gens dormaient, son ennemi vint, sema des livrées parmi les blés, et s'en alla. 26. Lorsque l'herbe eut poussé et donné du fruit, l'ivraie parut aussi. Les serviteurs du maître de la maison virent lui dire, Seigneur, n'as-tu pas semé une bonne semence dans ton champ? D'où vient donc qui a délivré? Il leur répondit, c'est un ennemi qui a fait cela. Et les serviteurs lui dirent, veux-tu que nous allions l'arracher? 29. Non, dit-il, de peur qu'en arrachant l'ivraie, vous ne déracinez en même temps les blés. Laissez croître ensemble l'un et l'autre jusqu'à la moisson. Et à l'époque de la moisson, je dirais au moissonneur, arrachez d'abord l'ivraie et liez-la en gerbe pour la brûler. Mais amassez les blés dans mon grenier. Première partie de Matthieu 13, donc 24 à 30, nous avons lu la parole au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bien aimé, Bolandi bino moko na Matthieu 13, to bana 24 tina 30. Mokolo bilanga, le grand patron, atindi batuna balona, ba kolona na moi, baloni esili. Na butu, tata moko pasa na bilanga na ye, ya mutema mabe. Voisin moko mutema mabe. Aena butu, po ambrouiller bilanga ya tata mutema malamu. Ae kolona mbuma mabe. Tangu basali ba ye, ba pousse comme ko bima. Basali ba remarqueke, oye bango balona kite. Efandi na kati ya bilanga. Ndebo ye, balobi ye towoyi makambo. Tika tuko loyebisa mukolo, bilanga pa mukolo bilanga ya ba deja. Aya kufuta biso mbongo te. Mukolo bilanga bake kutuna ye balobi boye. Mokonzi, tolona ki ya malamu. Tala lelo toke, poto bua kama mai. To balola mama bele. To entretenir ma bilanga. To chama vitamine. Tala toke okuta. Ya mabepe boti na kati. Ya mwana biso tokamata ki mokano. Ya mbote to pikola yango. To ya kotuna yo. Ye mokonza libite. Oh. Boza la calme. Bozo kimia. Botika bango bakola ensemble. Alléluia. Botika bango bakola ensemble. E bongo mokola ko pikola. Mokola ko buka. Ndebino bokende bokende. Boko bananano na mbuma ya mabe. Matiti ya mabe. Bobuki yango. Bokanyango maboke. Destination yango ezali moto. Boko kamata oya malamu. Nde bokangi maboke. Boteli nga la grenier. Grenier. Eja siga oyo. Na tango ya kala. Mami biso na bapoto. Bandako na biso za la rapela mwa ba grenier. E siga oyo. Babomba kamwa bilia. Et si on va stocker comme moi, bilia. Donc, de là, tu vas aïbina bango, boko tiens mon entrepôt. Oya malam. Ne bombi yango na dépôt. Oya mabe, tina ba kota na dépôt salité. Pour tous les misala na bango, tous les tina na bango te.
tokosala na bango nini bokotia bango pembeni bokangi bango maboke bosi moto bopelisi bien aimé liloba oyo ezali très important yo moto mwana na nzambe oyeba soko ozalaka livre te ozalaka ble yesu aza na posa ya ble po ble nde yango bato bakolia yango nde bilei ya bana livre eza matiti kaka yaka matiti so yo ozalaka matiti te yo ozalaka mpe eloka motuya yo kelaka eglise mikolo nyonso nzambe asala osambelaka mikolo nyonso nzambe asala otangaka bibilia mikolo nyonso nzambe asala eske osotuna nzambe position na yo po azali koya mwana na nzambe makolo eza na nzela ndenge bayembaki azali koya mwana nzambe azali koya makolo eza na nzela makolo eza na nzela sikoyo moto azoya deja eske yo omituni nga nazalaka matiti ya malamu to matiti oyo ya mabe mpo na kati ya baeglise na biso matiti ya mabe ekosangana bana ya eve basangani na bana nyoka bango nyonso to ensemble mais sikoyo bana nyoka babombi identité na bango balobi te biso tokozika biso moko te il faut tosika mpe na bana eve alors que nzambe alobaki boye yo nyoka natie bitumba entre yo bakitani na yo bana na yo na bana ya eva bien aimé kolinga te ozala surpris kolinga te ke verset oyo nzambe alobaki ke Seigneur nous avons prophétisé à ton nom Seigneur on a chassé les démons à ton nom Seigneur nous avons fait cela à ton nom kolinga te komela yo tango grâce eza nanu po grâce pe ngonga ya grâce ekomi kokende na suka mituna na ngonga oyo nga nazalaka livre to nga nazalaka ble oyo bokolo bilanga alona po nzambe alobi na Jérémie na mokanda ya Jérémie 1 alobi na ye yambo te yo kota na libumu ya mama na yo ngai nzambe nasi naponaki yo nataki yo mosakoli ya bikolo donc Jérémie na ntango wana tolobaka Jérémie azalaki ble nazoloba bleu te oyo botyaka na bilamba te ble oyo basalelaka céréale bakeloxe banini yango wana Jérémie baponaki ye deja azalaki deja na kati mais tala na kati na bana na nzambe banguna bakoti bakanisi nzambe azomona bango te nzambe azomona yo na mabe yo ozalaka nango okendaka eglesia me oza na motema mabe moko nzambe amonaka yo oza no livre tangu baarroseur bato bilanga bakoya kobwaka mai na bilanga mai wana ekozwa mpe livre mpe azobeneficie na baengrais chimique azobeneficie na oyo tobengaka vitamine oyo bato ya misala bakosala mpo moye bakabola bango sikoyo eza te yango namonaka yo na mabe na yo soko nomokende Turki oke Turki yo kasalaka nzambe amonaka yo te ntango okendaka eglesia baninga babondeli ya solo bable bazosambela bable bazo nzambe saint esprit aye koarrose mapamboli aye koarrose nyonso yo mpe livre ozalaka na kati détrompe-toi mitala malamu bible elobi na 2 Corinthiens 13 verset 5 examinez-vous vous-même mitala yo moko ozo bénéficier na mai na moi na misala na kobalolo mabele oyo basali na nzambe bakosala na bilanga ya nzambe
Pote mbuma pote matiti ya kitoko ya nzambe. Mbuma ya kitoko ya nzambe bota. Lokola yo kangami oza wana. Oye koyiba, ozo profiter. Kokanisa teke mukolo bilanga. Azazoba te. Azazoba te bien aimé. Azoba te ayebi. Yam tasala lisu. Asala lisu doke. Nama to yem tasalango. Nana monate muta fonda voiture zanga voiture. Muta créer l'électricité. Nana monate na ndako na zanga électricité pour première ampoule et puis na kata même sur la cuisine aye. Le coin va calculer que ça 50 000 kW égal boye na 500 na boye sur la 500 na boye pour pesa boye a quoi même ça ngamu tuna sala yango. A komona. Et tambo no mabe. Ya mona na nzambe. O mi ben pe mona na nzambe. Mais ouais ba kate ozano livré. Oza livré. Oza livré. Tamba ko kata, tamba ko zenga na kup yo kende na moto. Otondi siba ya église pamba. Badi mo pesi ya pamba. Nzambe aliaka dimi na yo. Nzambe aliaka dimi na yo. Yo pesa nzambe mbongo. Okobonzela nzambe nini voiture. Ote nzambe nga la pesa ka dimi na nga ina sungaka nazala do ya libéralité. Nzambe azala posa libéralité na yo. Libéralité na yo musala musala na se. Ote okote ya yo awa na minute yo. Un comportement na yo. Mi tout la question. Oza nani. Les bleus, t'ont livré. Mi tout la. Bakote ya tengo pokwa. Bakoloba tengo pokwa. Boliko tikate. Ce qui passe ye, okimi mbangu, okimi mbangu okaka mbangu na église. Yo no pakati, pasteur, sambala pona ngai boye, pasteur, oh, ngana boye, seigneur, tala ngai, na okokate, nzambe na ngai, oh. Malade bomi batu na mboko yo. E bomi batu na mboko zo batu. Ba guerre bomi batu. Yo obika la guerre. Avant ya poto, outaka na este. Avant comme la poto, ozalaka na groupe ya bandeko so baluba, o ba bengana ya katanga, ba kufa nzela ya trati ba kota ngola. Nzamba bigisi yo. O komi na poto, o longwe na le blé, o komi livré. O komi na ba droit. O kangami nanzambe, mais ulingi makama nzambe te. Problème ezate. Nzamba zolona. Abo kamai. Azocha toujours engrais chimique. Po bana ne baza wana. Batenya baya bolia te. Bambinzo bali yangote. Azocha ka kisi. Na bolingo na yope, ozo profiter na kisu wana. Malheureusement. Tango baninga ba robina. Tango baninga ba ko adorer. Tango baninga ba ko latela ma ya pembe. Tango baninga ba ko mona misu na nzambe. Yo ko mona misu na nzambe te. Tango ka passe leki. Makambo leki. Yo zongeli fino akala. Ozongeli kobina. Ozongeli makamandenge na denge. Bible la biboye. Apocalypse 9. Dans le verset 19. Tu toqué la 20. Pose la moukousse. Apocalypse 9, verset 20. Tobanda. Les autres hommes qui ne furent pas tués par ces fléaux ne se repentirent pas des œuvres de leurs mains. Ils ne cessèrent pas d'adorer les démons et les idoles d'or, d'argent, d'airain, de pierre et de bois, qui ne peuvent ni voir, ni attendre,
ni marcher. Et ils ne se repentirent pas de leur maître, ni de leurs enchantements, ni de leurs débauches, ni de leurs vols. Bien-aimés, ozalaka yo okoma kaka blé soki passe koti tant malade bandi malade ozo ba batwe yo na ndako koma ki ba prière heure nyoso mabondeli heure nyoso nzamba bateli yo ozo kiango esuko eka na kosu na rib mo kena na réanimation te pon nzamba habité nazo batela bana na ngai ba blé livrer pas awana tant nazo ka rosé mai elles ont payé livré. Yo po biki. Mais quand on biki, yo kanega apocalypse c'est comme yo. Apocalypse c'est comme yo. Ceux qui ne furent pas tués par ces fléaux. Bah on va couper la fléau en athée. Mukoloka ka confirmer silaki. Mama yake la mama. Mbadi mama. Ezongi na bandaku. Opesi kuna, omati kuna, okiti kuna, ezongi na kata bandaku. Ezongi na kata bandaku. Liputa, mama, finika nga liputa. Ezongi, satano jetondi na batu. Boîte de nuit tondi na batu. Yopo ke kuna na kata tondi. Samedi oza na boîte de nuit. Dimanche oke na église. O melami, lokolo oza le blé. Ndeko ngai. Pasteur a mona te, mais patron et pasteur. A komona. A c'est la ngonge koka. O kelele kobeta toi. Ba moissonneur ne ba okita. Na nkembo nyoso. Ba kwa ko zenga. Ba kwa ko longa matite mabeke la moto pour destination dango. Ezali la moto la Bible déclare. Il y a des gens dont leur condamnation a été écrite depuis longtemps. Et ces gens sont parmi nous. C'est un gars scanner spirituel. Pona yo, pona ndaku na yo, pona mobali na omwasi na pona bana na yo, tuna nzambe moni sanga. Ngana aline ne pa na yo. Et là, on les a empêchés dans la tambour là, yo. Pour aller le comportement, yo. Attends, la boyango, et sont la ganga kaka. Pendant que la moto te. Na combo, na Yesu Christ de Nazareth. Na 36, quand on Yesu Masia, na bolimona ye nyoso. A quelque expliquer ba ye koli. Dans Matthieu 13, pardon, toqué la 36, à quel expliquer ba ye koli. Ba ye koli ba tuna ngima mutuna. Matthieu 13 à partir du verset 26. Je lis la parole au nom de Jésus-Christ. Alors, il renvoya la foule et entra dans la maison. Ses disciples s'approchèrent de lui et dirent, explique-nous la parabole des livrets du champ. Il répondit, celui qui sème la bonne semence, c'est le Fils de l'homme, Jésus-Christ de Nazareth. Mukolo bilanga. Oazali nzela. Oazali Paul et lumière. Oazali maya bomoi. Yende aza kolona. Nkoda na malamu. Na bilanga na ye. Yende azo koboka mbuma ya malamu. Na bilanga na ye. Les champs, c'est le monde. Moki bilanga na ye. Et mokili. Obsetofani. La bonne sémence. Ce sont les fils du royaume. Livrés, ce sont les fils du malin. L'ennemi qui l'a semé, c'est le diable. La moisson, c'est la fin du monde. Les moissonneurs, ce sont les anges.
livré balobi bien le fils du malin mutako bakamona ya malin ndengeni tango mutako ndima makama malin. La foi vient de ce qu'on entend. La Bible déclare que votre oui soit oui et que votre non soit non. Car tout ce qui vient après vient du malin. Tant qu'on dit Yesu, le corps va continuer au bic ici. Osons vivre vie à Jésus-Christ et Nazareth. Osons mon anan. Osons mon malin. Donc, on va finir dans la famille. Non, quand nous voisons, yandoki, autaki mboka yaki. Batutu bakime na lupango. Babengo na poto babie, noko luvozo kuta yaki. Obe ndoki wana, ndok na yo, na noko luvozo. Bokuta na. Taba rolinga bino. Ensemble. Boka bino na moto. Soko lingi noko luvozo. Ale son kubate. Place bokuta la kuna. Sala tout. Yoke de kunate. Salato ke de kunate. Mwana na nzamba za mwana na nzamba. Yesu azali mbuma ya kitoko. Azoko lona mbuma ya kitoko. Nzete ya kitoko. Ebi msaka mbuma ya kitoko. Yo mbuma. Yo sana na nzete ya Yesu aloni. Moza mbuma mbe uti wapi. Soki contre ta volonté. Senga. Na mukolo bilanga. Yende apetolaka. Akoya kotaye yo. Ataye yo. Alongoli mabe. Asali ke oza l'agréable par aye. Yoza nani. Livré. To le blé. Na yango de kolanga senge na biso boye. To examiner. Nyoso ezala agréable pa nzambe. To examinaka. To tika. To tika. Biyoka yoka. Totika bisala sala. To examiner. Oeza malamu pa nzambe. Oeza malamu epa nzambe. Oe malamu ke to buaki. Oe malamu to garder. To keba ta ekomi mukie. To keba ta ekomi mukie. Et comme il y a un niveau moko, tu dois comprendre la montée. Bitumba yangoyo, et comment il y a l'Europe? L'Europe, pour la biso de Zali, balobité, biso de soutenir, hein? Ce qui est mboka nini, on a ce qui nini, on a ce qui na Poutine. Nasima Poutine, ba chinois, balobité, pour la sécurité intérieure, il y a IRSS à celle malam. Corée, et Fandi, et le mina mounina na Poutine, yo senga kaka. Senga kaka. Yo komona. Bamboka bamusulu mape, balobite, le gars c'est au cadre Israël. Et qu'on a l'occasion. Oh, biso to kokota na kata Israël. Bonimisa. Tangu ya ngonde konanga mibongisa. Bakata oke na moto. Oke na chemise. Oke na voiture. Oke na lamba. Osoma ba kundi mutu na lamba. A part grave fini kaka. Kaka bato ba kunda na super wax. Kaka bato wana. Tangu ba famille ba kozonga. Ba longoli tombo. Ba longoli super wax. Ba sukoli yango. Ba kete kango na zandu $50, $60.
Ba continue biso boka bakenda, Mobutu akenda, amemi badolite. Amemi mongaliema. Amemi angote. Atiki yango. Batoti bakenda batika basi batika mibale batika bana. Bongisa nzela na wana nzambe. Mituna mutuna lelo. Yoza la caleble, toza la calivre. Tanga méditer parole. Na Matthieu 13, de 24. Tina 43. Le Canada Corinthiens 13, verset 5. Au comment est-ce qu'on dit biso moko, to s'examiner biso moko. Oh, ça sous temps ou temps pas pasteur. Pasteur, pardonne-moi, l'émission pasteur n'a pas raté. Pasteur, n'a pas raté. Tant ngoyo, moi dans le moteur ça, ça télémi. Moteur comme ta fanfare, a comme d'abord sous la moteur fanfare, net on va bataki toi dit. Ba sous la moteur fanfare avant de pomper. Armée de l'éternel, bazo bongisa, bazo siré basandal la bango déjà, donc bazo bongama déjà. Allez, yo ça la loingi. Otala ki théâtre wana. Otala ki papa nani yo te, na maman nani yo na YouTube. O beta ma solo batu. Yo fan de la Congo. Bango beta ka ma solo batu. Yo fan de la bango, fan de la bango. Ozo le Satan. Emsu bango, ma solo babeta ka si ma prière, si ma losambo. Oka moya ke yo tikali. Yo comme na tengo bimi, oke na limité na 10e mairie, o telemi, fayelu. Jean-Pierre Bemba, Tshisekedi, et ça qui bon te kokene boye, te kokota boye, olongo lo kela veni du commerce, fayelu, et nani be soki nani be soki Bill Gates, o disikita na ko disikita ka. Homme animal. Na fingi yote. Mais na lobby. Pour moteur ya solo. Ako kipenzo tote. Ako tala lobby na ye. Vio te omena na mokina. Ah, on a mabele. Et ça provisoire. Éternité. Yango ne vie ya solo. La preuve en est. Soka bale mutu na molimo. Mutu ala kufa apela musuni. Mais avant kufa na musuni. Faut pas que na kolia na molimo. Ba yiti na molimo. Yena musuni akomi kobela. Akomi kobela, akomi kobela. Donc, le spirituel est précédent toujours le physique, le matériel, le palpable. Qui perd le spirituel, marcher selon l'esprit. Tout l'ensemble yosa nani. En tout cas, koro ebseki ngai atuninga motuna wana. Alobi tuna bana nanga. Bango basawa nani epa nanga. Po o mato kita loba osala mwana nyoka. So osala mwana nyoka zape na oke na yo. Po makama oyoka osepelate. Osepelate. Mais mwana ya moto. Abota bina tatanga mama. Ekela mu ya nzambe. Esenge na yami tuna kabutuna. Sans qu'on soit noté, quand on de lire repentance, produire les fruits de la repentance, sanctifier Yomoko, c'est sanctifier. C'est un temps bien sanctifier Yopé. Mais Yomoko, l'ongola ma bé, l'ongola ma pensée à ma bé, l'ongola mon thème à ma bé, l'ongola biloko à ma bé, n'a pas bon yo. Bien aimé, les temps sont finis. To sekaki, to liaki, to binaki, to tondisaki vis-à-vis, to tondisaki veve santé, to tondisaki maelika, to tondisaki kimpwaza, to tondisaki banganda kisasa, to binaki, to zwaki ba momi, ba momi ba zwaki ba jo, ba sombaki ba palais, ba tambola na bakar, ba yema ba muna ba nzembo.
eloko na loka eza na ngonga na yango tango ekoki ndeko na nga tango yango oyo tango yango oyo likambo na tango na yango oyo tango na Yesu tango ekoki tango yango oyo likambo na tango na yango oyo tango masiya tobinaki badanse tolangwaki masanga likambo tango na yango oyo tango ya Yesu masiya tango yango oyo tango yango oyo likambo na tango na yango oyo tango na Yesu tokotaki ba hotele toibaki bambongo likambo na tango na yango oyo tango ya Yesu masiya tango yango oyo tango yango oyo likambo na tango na yango oyo tango na Yesu todendaki na victoire tobengaki bapeti mombi likambo na tango na yango oyo tango na Yesu masiya tango yango oyo bele tango yango oyo okomona tata mukolo mandefa pembe lokola nga okima mangu na train na 21h30 train ya suka ezalaka 23h iner wana lobi te efola kota na kala namela masanga ebona okima mangu ti na gare du nord na suite dernier train nakela ndaku na nga tiki mwasi na bana okomona mwasi ya mutu aotambola abimi ayibi place akete place akokutana na mutu akozwa ye azwi ye vi na ye yango wana otuna lobi te biso baloka biso bien aimé ata mutu aliboma abosalaka ndeko na ye te ndeko moko ayemba imbwa kutu abosalaka kolo na ye te mpo na nini ngai nabosala nzambe ndeko bosala nzambe po te malila poto hiver ebeta na mutu okoma komona ke kisasa mobimba yo nde mutu mbongo yo koosambela te mpo bazofutanga mbongo obomini bala mpo na mbongo ya leta oza livre te oza ble yo komono déception mutu nyonso to azalaka na yo fo décevoir ye ata camarade ata ndeko ata collègue musala ata frère sœur en Christ bosambelaka place moko ata pasteur yo so contre l'église wana inaneze belé comme une déception so lo balanga Matthieu 13 obina biso boye bana ya royaume des cieux na bana les malins yo ponoza mona les malins na comportement na yo wana toza mona royaume des cieux nkolo sumasia aza lokumu mettez de l'ordre dans notre vie. Mettons de l'ordre dans notre vie. Les temps sont finis. Tu as évité ce que tu as dit. Tu as évité. Tu as évité. Et ça pour la banque, ça noté. Et ça accomplissement à la parole. Ok, la Matthieu 24. Ok, la Ézéchiel, la partie de la 30. 33 titres kolokuna. Ok, la Daniel. Ok, l'Apocalypse. Au tangi yango. L'eschatologie biblique. Tanga yango. Mais quand on comprend. Oye bako tanga tani biso tuza sikoyo. Tansi nango. Bana nyoka. Babime bele. Nanku babimite. Base bele ba obima. Bako lega la télévision. Bako contredire o biso to koloba. Bako sabina sala bongo te. To ebi mutu ona zaki moyibi. Ngaba ona lobaki naki moyibi. To ebi mutu ona zaki violeur. Ngaba ona lobaki na violape. To ebi mutu ona abanova na mo cité. Na ndenge zala ki ona na mo sinegi. To te ki convoitiza. Ngaba ona pesa sa pour la bina na linette. Na lula kamiko nyoso. Azaki munoko, osaka te musicien. Na expliquer au fin na yo na yebite.
Azali muta banganga, oui. Ngamona lobango. Bako bima. Bako contredire bana na Nzambe. Objectif na bango ezali. Tango bako kanga les blés. Yope. Okota la carte les blés wana. Examinez tout. Retenez ce qui est agréable à l'Éternel. Nzambe na ngai. Nzambe na yo. Abomba biso. Abate la biso. Nzambe na kisa yo. Soko tuni ye. Akoyano la yo. Esika ni yo sali na ye. Oza pembeni na ye. Te oza musika na ye. Papa. Te abana liyo bana Nzambe. Mama. Te abana liyo bana Nzambe. Ekozala mawa. Mukula enlèvement. Yo kei. Bana no ya mike batikali. Bako supporter. Pasi yo yasima. Nyonso koleka. Mais Nzamba koleka te ne lubana pe koleka te. Oyo. Azana matoi. Yako yoka. Ayoka. Oyo. Azala motema. Yako ndima. Andima. Na yango boye. Toke toujours. Na chapitre de l'Apocalypse 22. O totangaka. Na verset 11. Na verset 12. Que celui qui est injuste soit encore injuste. Que celui qui est souillé se souille encore. Et que le juste pratique encore la justice. Et que celui qui est saint se sanctifie encore. Voici, je viens bientôt. Et ma rétribution est avec moi. Pour rendre à chacun selon son œuvre. Je suis l'alpha et l'oméga. Le premier et le dernier. Le commencement et la fin. Heureux ceux qui lavent leurs robes. Afin d'avoir droit à l'arbre de vie. Et d'entrer par les portes de la ville. Ainsi dit le Seigneur de gloire. Le roi des rois. Le lion de la tribu de Juda. Le Shilo. Le Dieu tout-puissant. C'est lui qui était, qui est et qui vient. Jésus-Christ de Nazareth. Soyez bénis, bien-aimés. Au nom de Jésus. Amen.